Merci na bato nyonso oyo bakozwa libaku ya kotala biso sur www.ecordc.com avec votre Neymar de la presse congolaise numéro 10 ya presse ya mboka oyo. Je suis là déjà, balobi libanda na Yesu bomoi eza te epa na biso. Toza na slogan moko tolobaka: libanda na Yesu bomoi eza te. Epa na biso vraiment, libanda na Yesu eloko ezalaka te, sans Yesu mobulu. Donc je dis merci à mon papa, le boss Jean Chubo Chubwabwa. Merci et merci à toute la famille Eco RDC. Herman Emporio, garçon Slim, merci à toi aussi. Lelo Tania Mabedi aye awa, eza nini? Tania Mabedi aye kosolola sujet moko eza important, très important. Bandeko babengaki ngai, papa abengaki ngai, akomelaki ngai, yebi Tania akozosala baémission, basujet bandana na sujet na ngai oyo eza koaffecter libota na ngai, ekoma osala mpasi. Yango nayebi te, fo nazwa mwasi, nazwa mobali mpo tomeka na kosolola yango na bino bainternet na ngai. Awa naza na Thierry Mombaya, babi garçon asali rage na internet, azocontinue kosala rage. Naza na mare chef kuna, mopende ezoloba. Donc fona bana nao na mwana mobali Thierry Mombaya, bonjour. Bonjour Tania, bonjour à toute la famille Eco RDC, bonjour na patron, bonjour na bato basepela na mosala kitoko sala. Merci beaucoup Thierry Mombaya. Aruna, mare chef, bonjour. Oui, bonjour à toi Tana Mabedi, bonjour na ba internaute nyonso, na bato nyonso Eco RDC, Jean Chubo Chubwabwa aussi, na bato nyonso bolanda émission. Bonjour na maman. Merci beaucoup Thierry Mombaya, Lorette Aruna. Sujet na biso lelo eza nini? Sujet ezali ya un couple, mpo moto abengai ngai eza mwa mobali, abengai ngai, apose nga ka na bango. Alobi bavandaka na mwasi na ye, ça fait au moins déjà 7 ans, yango 8 ans bazokende. Bavandaka na mwasi nde baza na bana mibale, baza bana bango mibale ya basi. Bavandaka na couple na bango kitoko, harmonie, makambo nyonso bien kaka nde ezalaka. Mwasi respect makasi na mobali, mobali respect makasi na mwasi, batrichanaka te, baza bien na bolingo na bango. Eye kosala, mwasi alobi abi: "Ah, nde nazovanda boye, chéri, ezopermettre te, il faut na banda kosala mwa quelque chose, mwa business moko mpe permettre nga mpe heure nyonso kaka nasengaka yo te, nazalaka mpe na mwa quelque chose." Mobali ayesi: "D'accord, na réfléchir, notala soki si c'est bon obanda kosala." Mobali avandi, araisonne, abi: "Bon." Apesi ye mbongo, banda kokende baChine, banda kokende baDubai, fungola boutique d'habillement, asala mwa terrasse, ekosala obia bambongo wana mike mike, ebanda kosunga yo. Mwasi mpe azwi première voyage, akei. Mobali mpe ake, atiki ye aéroport, azwi, azwi vol na ye, akei, azongi ne mpe kaka nde ezalaka. Basali bakonte biloko, mwasi akomi oteka biloko. Deuxième voyage, mwasi akei, même bolingo normal. Troisième voyage, mwasi akomi ochange baidée. Mwasi alingi susu mobali na ye ya ndako asimbaka ye na nzoto te. Soki mobali alobi nini o te: "Docteur na ngai apekisi ngai, makambo kosimba ngai na nzoto eza te." Mobali: "Ah, me ngai nazoluka mwana, tobakisa mwana, eloko nini yango? Ngai nasalaki erreur ya komema okende libanda ya mboka." Abi te: "Ngai makambo wana nalingi yango nsu te. Docteur na ngai alobi 7 mois il faut na navanda boye. So navandi boye, après tokosala. So tosali nde tozwi mwana mobali." Mobali azocomprendre te, ata kosimba nde ezalaka mwasi, mobali asimba ata mwasi na nzoto boye, ate ya baje, mwasi alingi te. Mwasi azolinga te, akomi oyebisa mobali ke ye nde aza wana, il faut akende kaka Poto na bana na ye, ake kovanda. Soki mobali alingi arejoindre bango, bake kosala foyer na bango kuna. Soki mobali azotala: "Ah, nga naza mosala, nagagnaka bien, nakokesa nini na Poto kuna, nabandela vie ya zéro?" Mpo na mwasi azo impose. So mobali mpe komo déranger kaka nde bino mibali bozalaka, ovandi lelo na mampuya, adobi na mampuya, troisième. Mobali mpe adekone mwa moke, azwi mwa petite chérie na ye libanda, bakomo vivre bien. Mwasi mpe kuna na ndako aza ne kuna te, ye kaka akomi na bamoziki. So mobali azomiyeba te, eza nini? Mwasi akomi na bapetit chéri mpe libanda, ou bien eza kaka bavoyage oyo azokende nde komo opesi tête dure? Mpo na yo Thierry Mombaya, na banana na yo mobali, okoki oloba nini na sujet na biso? Sujet eza intéressant makasi, une histoire triste, une histoire de couple. Mais moi, makambo bacouple, c'est trop compliqué, surtout que la femme aza être oyo biso mibali totika kosala effort comprendre, mpo ti tokufa tocomprendre te. Mwasi, mpo vivre na ye bien, il faut faire avec, faut oyeba bahumeur na ye, oyeba bacomportement na ye, nde kopermettre yo oyeba quand il y a changement, oluka kocomprendre. Parce que omoni lelo boye, qu'on se le dise, ngai nayebisaka yango toujours bato, nde tovaka boye bwana na ye mosusu na copinage to na fiançaille, tokomonana 4 fois par semaine, 3 fois par semaine, voire même 2 semaines mpe tomonani te, mais on a des problèmes. Parce que imaginez que les deux personnes bozala déjà baproblème, bokobeta mpe ya mosusu bamois to basemaine to bajour bomonanaka te, boso bokomi sikoyo kohabite ndako moko. C'est-à-dire baproblème oyo wana ozala nango libanda, faut se multiplier parce que bokomi ya temple esika moko, la compréhension va augmenter effectivement. Mais il y a d'autres côtés aussi, baproblème mpe komata parce que bokomi so banda koswana na téléphone pendant 30 minutes, bosoli une heure de temps, so boza en face boye, boza na nuit momba, bolala esika moko. Donc so bokoswana, koswana ozala mpe ebele, bokobongisa mpe ebele. Mais le problème neti ya cas oyo tobetela biso lisolo, s'il faut vraiment réfléchir, je vais commencer par dire: les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. C'est la base de tous les problèmes nde tokutana na mokili mo lelo boye. Babaka l'homme né bon, mais c'est les réalités mokili to le monde nde komisaka ye mauvais. Mwasi na libala, mobali faut atala azalaki ndenge nini, abandaki kose comporter ndenge nini. Est ce que bazalaki na projet mpe ya mwana wana, to ezalaki na kaka bango babotana na bango kaka bovivre vie, so ozemi ekoti toi lokola bale na poto et puis boboti na bino, so ekoti toi. Mais so ezalaki ke boplanifie, parce que faut to reconnaître que aujourd'hui tovivre en génération eza mpe planning familial. Ekoma ke ngai nao nde tobala na boye, bon, yo proposa obota bana combien? Ngai nalingi 4 te, ngai nalingi 3. Bon, to harmoniser, tobota 4, to harmoniser, tobota 3. Quatrième peut-être akoya, bao babengaka ba ça arrive wana, boyebaki te, peut-être bosaleli contraception bien te, mwana ye. Mais ntango par exemple eke bazalaki déjà na projet ya mwana et que la femme, elle a compris qu'il faut ça peut business, d'un côté il y a le business, de l'autre côté il y a aussi ba, ba devoir familial lokola mwasi na kati ya couple. Soki mwasi akoavance baraison qui par exemple ya médecin na ye apesi condition, mais je pense pas que le médecin ya mwasi, mobali akoyeba ye te. Donc normalement, l'homme aussi a la possibilité de consulter le même médecin pour poser des questions: pourquoi ce genre de conditions par rapport à ma femme? Parce que biso projet eza mwana. Nde médecin akoyebisa ye: non, par exemple eza mpona boye, eza mpona boye. Soki mpe eza échappatoire, c'est en ce moment là nde mobali akoyeba, oyebaki mwasi na ngai ocréer kaka baéchappatoire alors qu'en réalité alingi nde te tobota. Ça me rappelle aussi une histoire esalaki mwasi akenda ntina niveau ya kolongola batrompe. Oh. Abota na ye te parce que mobali ande kolinga comprendre te. Or toyebi mpe biso oyo boye, basi mpe so bakomi mwa business trop, mwa ba 5 000, ba 10 000, ba 15 000, 20 000, akomi mpe na bacalcul ya bavoyage ebele. Plus la femme devient ambitieuse, hein, c'est-à-dire plus la femme voit loin, azomona business mambo ebele, plus elle oublie la base. Or, base à moi, si c'est d'abord le foyer, et puis tout vient après. Or, le foyer, c'est la base du monde. Moi, si on a éduqué bana na bien, a éduqué monde bien, parce que bana ne wana ba fonder ba foyer mususu, ba entreprise mususu, ba business mususu, bana wana ba transformer mokili. Ève le roi éduqué bana bien te, omoko boma ninga. Omona. Adam akoka koéduquer bana te, mais Ève le roi éduqué Caïn na Abel bien te, moko boma ninga. Donc c'est la femme qui est la base ya makambo nyonso esalama na foyer. S'il faut mobali eloko face eza d'abord commencer par consulter le médecin, voir si c'est vraiment la raison, et si c'est pas la raison, abrutaliser ne mwasi te, aluka nde ayeba nani mwasi na yakoma kozala na ye trop. Or mwa mwasi mwa esanga abi nga so nakangi mobali na nga na mwasi oyebi na oyina na ye, na oyina bino mpo bino boyeba yango avant nga. Donc ngai ezalaki faut nakanga ye, mais bino boyeba yango déjà avant nga. Donc ti bwana va na nga boseka na nga nano, imagine ndeka baokende bango nyonso ensemble, bakeseka na oyo kuna akanga ye, donc na oyina bino. Donc de même basi mpe bayeba na basecret. Certainement ses amis baoyebisa ye mpe ke mobali na yo mpe ya mosusu asa akoli, mobali na yo mpe apesa su bilengi ndenge esengaka te. Voilà, aza na jeune gars, aza na jeune tonton, hein. Bah, jeune tonton, oui, mais quand la femme commence à refuser, moi, si pour aboya zemi, eza bandenge ebele. Est-ce que oyebi qu'il y a des femmes na kati ya bandako na bala balongola bazemi, mobali ayebi te? Nalobi ku libanda te, nde biso toka balibanda oyo, na ndako ya libala, mwasi azwi zemi, alongoli zemi, baozala mpe na mobali nde baza na baintimité normal, mobali aoyeba te. Ata mobali yango mpe aza médecin, mais aoyeba pe te, parce que la femme, quand elle décide de faire quelque chose, aosala yango, que tu le veuilles ou pas. Mais mwasi so akomi ntina niveau ke osimba ye te, donc seke akomi komona yo okomi mutu mosusu, c'est que lokwa yo okomi étranger, kolo place aza quelque part. Merci Thierry Mombaya, nazongela yo. Donc mère chef, mpona yo biso basi, okoki oloba nini? Kokotela te, oki Thierry Mombaya bi déjà kokota, kokotela te, yo loba, zala na honnête na likambo. Non, non, kotela basi te, mais sauf que na koloba makambo ndenge ezali. Déjà nayebi ke mibali ebele déjà ezalaka mwa mpasi kotika basi na bango kovoyage. Omonaki ah, mobali ya misu neti ngai nayebi epa na biso, papa na biso azalaki ne homme d'affaires, bato ya badiamant, balubaka nde ezalaka ne diamantifère, nde tobengaka diamantifère, asani badiamant na ye. Papa biso wana mbongo ebele, mama na biso mpe na bacapacité nyonso aza nango. Papa biso aza kolinga te mama biso asala commerce. Mama na biso ndenge aza boye, nati nde papa na biso akufa, mama biso ayebi ata nde batekaka na coin te. C'est vrai, azalaki mpe na baposa wana ke atekaka, asalaka mpe, mais papa na biso azalaki kolinga te. Mpo na ye, mwasi na ye, il faut kaka na ndako, abota, abokola bana. Mosala oyo ye abalelaki mama eza kobota, kolamba na kobokola biso. Donc mosala oyo wana, bien ke na bamboka mpe tout ça, donc déjà biso kuna kote na biso, ekona biso ezalaka nango problème te. Mais problème eza kose poser eza ke ntango mobali apesi mwasi mbongo ke abanda kovoyage, ntango mwasi azovoyage, azokeba mboka mosusu, toyebi te bato nini oyo mwasi azokutana na bango. Pardon, toyebi te bato nini mwasi azokutana na bango, toyebi te fréquentation nini oyo aza na bango, mpo eza baninga mosusu mpe ezalaka azalaki na mobali ne wana, mais ntango akomi koya, akoma mo bagarçon mo boye swage, akomomona oyo aya ndako wana akomi mabe, ekoza mpe akomi mpe na mwa likangu nde moko boye libanda. Nyonso wana tozo estime kaka, toyebi nano te la vraie raison oyo ezosala ke aboyaka mobali, parce que baraison eza mpe ebele na bacouple. Ezalaka mpe basi mosusu, ngai nazwa une copine oyo aza marie, esenga bia kuna ngai ere tobali na mobali na ngai sika, ere tobandi vie na biso en couple et tout sika, ezalaki ke donc na un mois on faisait l'amour chaque jour. Ayebisi ngai dans un mois on faisait l'amour chaque jour. Donc si je me période, bon, chaque jour un peu, si je me période, tokosaka bapréliminaire, mais on faisait chaque jour, 2 mois, 3 mois. Mais il arrivait un moment tokosa mpe un mois boye to si ndenge mois ezosani, bato ka bamonaka mwasi oyo na chambre, tosala biso eloko te, tolembi na biso yango. Bomesani. Bomesani, olembi, osali mpe na posa te. Donc eza kaka teke mutu kaka fo azalaka heure nyonso na posa, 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 mais sikoyo koboya mpe kosatisfaire mobali yango mpe kotina mobali neti ndenge oyebi akomidala petit chéri. Au fur et à mesure ye azoboya mpe kozalaka na mobali, kokende poto eza yango bien, akokokende poto, mobali arejoindre bango. Mais basi mosusu mpe baka na poto wana, mibali na biso akina nde baobala bango. Basi na biso beye baa na poto wana, bayaka awa, bazobala bango mpe mai na biso ya poto. So akomi kuna, kuna mpe bagigolo baza, baescroc baza, bango ebele ebele. Donc as'attendre na bana oyo azokende na bango wana, en tout cas s'attendre mpe kaka na nyonso na poto yango. Donc nga naluka kaka na olingaka mobali ameka koyeba qu'est-ce qui est à la base oyo ezosala ke mwasi azolinga mpe susu te. Mosusu mpe ezalaka mibali baya mpe na mwa badéfaut na bango mpe mike mike, mosusu bayeba solo mobali. Baya na badéfaut na bango mosusu ya mike mike, osali ke mosusu mwasi ere avanda, ovanda nano na Kine, aza kovoyage te, ere nano azwi nanu atambo na mati nano baavion te, kokende bamboka mosusu te, ayebi nanu te ke baculture mosusu aye mosusu na ndenge avoyageaki wana. Aye mosusu mpe on ne sait jamais, azwaki mwa likango mwa boye, amoni mosusu makambo mwa boye oyo mobali no azalaka nango te. Par exemple, to bamakambo neti ya bamauvaise haleine. Par exemple, nakende kaka na mauvaise haleine, mobali mosusu awuti kolia biloko moko ya ai ebele, alieli ba ai na ye wana, ai nyonso kolia, ntango osala barenvoi sola, ai wana ezobima. Okomona libo matungulu mobesu, matungulu na fo kotya yango ata mwa gu wana esalaka. Mana mpo yo. Olie matungulu ya mobesu, omeli turbo, ofume lisusu, olingi baembrasse yo. Ntango moninga koboyo, alingaka te na embrasse, ozomona déjà. Donc eza babiloko moko ya mike mike. Or okolia no matungulu no wana, toboyi te, bato balinga matungulu ya mobesu, okolia soit mpe kokotya yango mwa vinaigre, okotya yango mwa citron, longola yango, soit okolia yango mpe kaka bongo, mais osala bachewing-gum na bawa, baVicks wana, bamantole wana, olie e monoko ezongi goût moko ya bien. Mais omona yo olie chewing-gum te, olie biloko ya ai, matungulu ya mobesu, cigarette, omeli na turbo pour combler le tout, olingi baembrasse, ata bakoboya, ekomi sous problème. Donc mibali mpe kotana, fo bo revoir. Au moins yo mobali bozalaka à chaque moment bokenda kosala bapetit besoin, faire pipi et tout. Biso basi au moins tozala ta na mo balingette. Bon, nazoloba na ngai, biso basi tozala mo balingette et tout, osali petit besoin na yo, osessuye, osali boye na boye. Mobali mosusu omona ake asali bapetit besoin na ye wana, aessuye sexe nete eloko moko te, mais omona kaka boye ntango basala mwasi boye, o ngai alinga mingi basalanga pipi. Siko osokolaki, ntango moninga azwa elongi boye, azokasola masuba, ozomona siko mwaka moto ayaki na motu kaka boye, mwaka boye moto alongoli motu, okomi mwasi oyo alingaka te ngai nasala boye. Donc eza babiloko moko ya mike mike oyo mpe mobali mpe nanu atika na koaccuser kaka mwasi mosusu. Mpe mwasi akozwa courage, amonaki e na tele osi tove na mobali so na minute oyo amekoloba neke asala boye, acomprendre ke seke oyo akomomona libanda nini, akomoloba nanga makambo ya boye. Naza babiloko ya bapetit détail ya mike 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 oyo nakoloba no pour l'instant yango wana. Merci beaucoup, Thierry Mombaya. Okokobakisa nao nini oyo Aruna alobi? Non, mais Aruna a la raison, elle a touché des points vraiment, vraiment importants qui des fois ils ont détruit ba couple ebele, des couples mariés ou non mariés, ba ba bolingo ebele panzani à cause ya ba mambo mike mike wana. Moi, je vais prendre un exemple. Ce qui peut déjà moi aborder déjà sens wana, tokeka na même sens wana. Aussi le problème sera aussi tozongisela yango mpe mwasi mpo na nini. Dans la vie, tu sais, la communication eza la base ya makambo nyonso. Dialogue eza na kati ya communication. Déjà, est ce que ebiki yana bacouple mosusu aza amonako na eloko mo bakokani koloba nango te, nazwa kuta eloko ya positif e arrivaka mpenaki omona mobali moko boye aye abeta mwasi ne: "Oh ma chérie, bizarrement nakomi na mosala, bato tout basepe na chemise oyo." Abiso: "Oh, moi j'adore ça." Oye mobali mosusu atuna: "Mais pourquoi depuis tout ce temps olobaka na ngango te?" Parce que normalement, quand tu apprécies quelque chose, il faut loba yango, ça m'encourage. Soit bachemise yango ya boye comme ebele, soit nalata wata mwa trois fois mpona osepesaka yo. Omona, mais alobaka na ye te, masepelaka nango, ekufelaki na motema. Il y a des gens comme ça oyo eza danger. Faut communiquer. Quand il y a un ça ne va pas, au père nini so olobi yango, il faut koloba, parce que ntango yo olobi, l'homme comprend que en fait, moi, mon problème eza na boye, eza na boye. Et puis problème mosusu eza nini? Les hommes, nous, de nos côtés, toalaka mpe cool te na makambo mosusu. Moi déjà, à la base, quand je viens avec une personne qui vient bizarrement, esanga bi est ce que oyebi ke soki nga par exemple so ozwi temps mingi ya kocaresser nga e emporta nga makasi ke so tocoucher nango na oyoka nanga eloko te, oyebi na otuna nini? Depuis tout ce temps tozala no tosalaka bongo, oloba te. Donc c'est que outi place moko boye, basali yo ndenge oyo olobo, je vais transformer ça en problème. Or peut-être ekozala mpe ke ya yokaka bongo, mais vu que bosalaka na ye nde moko boye asala yango, mais arrivé ke bavandi 3 4 filles, basali partage ya masolo, acomprendre ke oh, ye mpe ayoka yango bien, mpe akoka non, c'est que eza ndenge il faut nga mpe nakóma kozala nake koyebisa ntango oyo ya oloba na kimobali nyonso na bango ekoma fo batouche bamakambo ebele to vérifie soki moto akomila ye aleki wana omona. Or c'est déjà un danger. Omona eza na baforme moko, biso mpe mibali twaka mite ya mabe. À force ozala mite ya mabe, basi bakoma se conserver. Eza mpe susu nini na base soni. Ngai yebi mobali moko boye auti poto, aye Kine, fo bazala na mwasi na ye banini, tout ça. Mwasi, ah ok, baza na flat nde ezala kaka leta bapopa bango na bango. Basala 4 jours, cinquième jour mobali akangi mwasi, fo akende nanu kaka. Akende wapi? Azonga no pa bango. Banda ayaki, azonga te. Biso to mosusu akota te, biso mpe toimagine nyonso oyebi po ani, parce que depuis mwasi aye asala toilette te, ayoka mwasi nsoni. Oh. Nayoka mwasi nsoni, akoka siko libumu nde ekomi ballonné, akoka susu te. Donc il faut zonga mpo yazwa mwa espace, asala bamakambo na ye tout. Imaginez ça. Sikoyo, Thierry Mombaya, les choses le plus grave eza ke ndenge garçon tonton akoma vivre na fille libanda, fille azwi zemi. Siko mobali akoma olinga mwasi mpe akende kaka mpo ye mpe avanda na chéri na ye wana ya libanda bien, mpo amoni ke ye mpe alingi ye, balingani na bango bavanda. Oyo aza na mposa mama ya bana, aza na mposa akende ne libanda, akende. Oyo azoluka nde mwana mobali, moso akozwa nde mwana mobali epai ya copine na ye. Siko na nyonso wana oloba nini? Tokondane les deux côtés. Vous savez, lelo mpe boye, manière mpe ya koaborder changeaka makambo. Certes, mpo na biso mpena mibali ya facile te, mais manière ya koaborder changeaka. Ngai namoni mwasi yanga so nasimbi, alingi susu te. Omona mpe mwasi wana mosusu ye moko alela makambo yango fort, mais so osimbi, azolinga te. C'est une forte communication asali yo ke alingi te, acréer baraison, parce que mutu tout soki alingi aboya likambo, baba qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Donc ata mutu alingi aboma mbwa na ye moko, mais faut akosela ata mbwa akomi na rage, toboma ye kaka. C'est-à-dire mutu soki alingi azwa raison ya likambo moko boye, acréer toujours baéchappatoire, bamakambo ebele ebele mpo permettre mwa baastuce wana mpo pesa ye raison ya likambo alingi. Mais quand la femme fait ça, mwasi aza ya yo ti yo aborder ce qu'on nini en contrepartie ke ofandi te, soit bosolola, soit bomeka réfléchir. Mais pourquoi boye? Pourquoi ces changements? Oyebi bilo mosusu mpe ezala nini? Moto akofanda un bon matin à perdre bagoût, basensualité wana. Ça arrive. Moi, j'ai connu des gens, pour ne pas dire moi, mais j'ai connu des gens oyo eza ke ayebisa yo: je comprends pas, na, ça fait un mois nayoka nanga mposa osala sexe te. En tout cas besoin wana ezoyanga te, même na mutu, même nini ezoya te, aobela te, eloko te. C'est périodique, c'est eza nango nzoto. Ça nous arrive des fois, olinga mpe plat moko boye trop, mais à un moment donné osepela nango te, ovandi na mpe, à un moment donné goût yango ezongi yo. Ne importance mpe ya couple yango wana. Ntango mwasi ona perdre goût, nani azongisa goût? D'autant plus que yo nde wa mobali ne yo nde faut pesa goût. Alingi te mobali asimba ata na nzoto. Simba ye moyebi, parce que la motivation ou le goût mpo moto asala baacte sexuel eutaka na makambo ebele. Ezalaka te bokutani lokola bakoko moko ya bangala 1943, bayekaka mamo pa bacoucher te. Il y a toujours des procédés. Est-ce que oyebi ke enfant sola mwasi mambo ya sexe to ekopesa mposa coucher? Non, pendant la journée otindele bamessage genre baintimité, banini. Mwasi te, mombaya mwasi déjà soki akomi derrière moi, moi petit chéri moko quelque part osala ndenge mobali nasalaka te. Si, mais est ce que oyebi ke il y a des femmes à tricha libanda ou il y a des hommes à tricha libanda, mais baza na moto ana uta libanda aosala yango mille fois mieux ke mwasi na ndako to mobali na ndako, mais pendant bayeba na bango na ndako akoki te avoye moko et comment? Pourquoi? Parce que ezalaka état d'esprit ya moto. Moi, je sais qu'avec cette femme ça ne marche plus. Qu'est-ce que je dois faire? Je dois trouver une solution. Soki peut-être solution mobali ezalaki nazwa mwasi mosusu libanda, parce que eza besoin immédiat. Mais mpona mpe ya ka ya ndeko na biso ya mwasi, eloko wana faut que beaucoup de nos sœurs bayeba yango. Lelo toza boye, en fait ba, même Bible ezoloba ngo, bato neti baa bachrétien bakoavoue, bakoboya te, babi nzoto ya mwasi akopimela mobali ne te, nzoto ya mobali akopimela mwasi na ye te. Du reste eza na kaka makambo forme moko ya memamino ya dialogue ke naza indisposé par exemple. Indisposition eza kaka te ozala na bapériode na yo, mais que je ne suis pas au point façon je dois te satisfaire, mais je me sens pas au point ya kosala yango. Bokoki kosarranger. Combien de bato ye akuna oti oloba ngo bakoki kovanda mpe base contacter na bapréliminaire pendant un mois? Mpo na bango baotrouve na bango normal, d'autant plus qu'ils ont eu le temps de dialoguer ya kosala yango. Mais ntango yo privé catégoriquement ke non, tosala yango susu te, basimba basimba te. Or loboko oyoki mposa osimba, il faut esimba. Soki yo oyebi basimba yo te, soki kopermettre esimba moto mosusu. Wana soki ezalaki yo, Thierry Momba? Ah, soki ezalaki eza mpasi, parce que ngai kaka makasi na baréaction spontanée. Peut-être mpe nakoka pardonner, peut-être mpe nakoka koluka libanda ya mosusu mpe moko te, mibale, misato, mbaa moko. Donc ngai na moto ya baspontanéité, donc je ne sais pas lire nini na osala par rapport à la situation. Merci beaucoup, Thierry Mombaya. Mère chef, mpo okoloba nini mpo papa déjà mpe libanda atie déjà zemi? Ah, comme mpe papa atie na ye mpe zemi yango déjà libanda, azolinga mpe mwasi yango akende, elakisi déjà que ye mpe ye moko déjà azalaki na ye na idée. Comme azalaki na idée okende, omoni mpe eloko déjà eza couple. Ntango déjà moko azolinga lisusu te, baforce mpe bolingo te, mpo soki mpe kominga koforce mpe mabe, mpo déjà moto azali na mposa kokende, alingi na ye te, mpo mobali asali nyonso wakokosala. Mobali mpe lokola apasi, atieki mpe mwasi mosusu zemi libanda, soit atiki kaka mwasi yango akei, atikali kaka oyo na atikali kaka na oyo wana mosusu wana azwi zemi. Bon, tota peut-être oyo wana esimbi nango, mpo mama wana aboyi na ye, alingi na ye te. Raison mpe ezoyebana te au juste eza nini, parce que na vie de couple, dialogue mpe ezalaka bien, kosolola. Neti nga nde naza boye, nalingaka vraiment na vie de couple soso oza nalinga nalinga mibali oyo basololaka, mibali oyo mpenza basola. Mwa mika na kosola, koyoka kaka litoi, okokweyisama mpe kaka na litoi. Donc kosola, kosola eza te kaka, eza mille et une façon, manière oyo mobali akosalaka mwasi azongela ye. C'est pas kaka ke sexe, omoni, eyaka sexe te. Okobanda osola na mwasi na ovandi, oza na mibali bayebi technique oyo ezalaka, surtout mibali bayebi osola, bayebi batechnique oyo ezalaka ndenge nini ovanda na mwasi, comment akosola, ndenge nini akoaborde mwasi, ti osuzuka kaka boye, bosuzuki mpe mwasi mpe nakoyoka trop litoi wana, couple mpe ezongi. Mais soki mpe akende na ndenge okende, oye ningi kaka problème eza kaka simba, problème eza kaka basala okoa mwasi azongi kosala te, yango problème yango wana te. 6 mois, 7 mois déjà mwasi azo problème ya ye mobali eza kaka kosala. Osala, mwasi alingi ata mwa tendresse te, alingi te. So mobali asimbi te te. Sikoyo ye tendresse yango mpe ya papa na biso eyaka na moment nini? C'est ça, est ce que na journée nde ezalaka mwa bamessage, mwa kosola na mwasi, mwa batechnique yango mpe ezalaka mwa ebele ebele? Bino mibali bobika nde bosala batechnique yango, ayebi nde basala yango, mpo ye mosusu ya kozela kaka journée mobimba kwa mwasi azoboya, akozala journée mobimba Iran Irak bazosolola te. Maintenant bokomi na mbeto wana nde okomoluka dialogue, eya okomolunga osima nga mpe na kolinga basimba nga te. Bandano na moi bana okomotive bato motu no masolo moko boye, ovandisi no mpe mwasi na yo, oluki oyeba nanu vraiment, mama, au juste qu'est-ce qui se passe, eza nini? Bomeki osolola no tant que humain. Soki amoni ke esimbi te, ah, wana baforsaka te, mpo eloko eloki tika eza te. Anso mpe Nzambe épargne na eloko moko mpe oyo ye moko mpe ayebi te, azoforce, otiki akei. Comme basi baboti bale, etika nango mpe kaka ya bana, acontinue chemin na ye na mwasi oyo asika oyo azwi, oyo aza deja na zemi, basali chemin na bango. Pour moi, tout ce que je peux dire, c'est ça. Donc aforce te, ameka nde ayeba nanga kosola na mwasi, mpo eloko eleki dialogue ya bango. Bato bazalaka na bamour à distance baviva ndeni mpo kosala yango, toboyi te. O imo ezalaka, o appel video, toboyi te, mpo eza mpe bosalaka, mais ezalaka nini evandisaka couple wana? Dialogue, kosola. Osentir mobali no azobengo à chaque moment, donc osentir ondie boza ne awa. Komela chaque heure. Komelo heure nyonso, ovandaka bomona mwa message moko boye, ovanda mwa motema moko okoba motema na WhatsApp naso batindi moko, esalaka boye, ebetaka boye, batindi mwa motema, omoni kaka mwa bisou, omoni ke moto aza no na motu, aza no Michou. Encore yo mpe fia bolingo. Donc evandi oka na motu, mais dialogue, eloko ezoboma bacouple na biso ebele eza dialogue, eza te dialogue. Eloko eleki dialogue na vie de couple eza te, mpo bato bamour à distance ozomona bazovanda mpe ti kaka na mosika. Mwa mobali mpe afuti biya, ye abali mpe mwasi, ake mpe na mwasi, soit mpe mwasi mpe awuti ka poto, aye, mobali mpe abali ye, batikali mpe a mpo mobali, mwasi atikali mpe a na kini ba a na mobali. Donc eza dialogue nde eza base ya nyonso. Ngai namoni na sexe eza nango base, mpo soki kaka mpo na sexe, eh? Bon, déjà toza bavierge te, déjà bato bayebi ke toza bavierge te. Soki kaka mpo na sexe, tokutami biso na bacopain moko mpe mpena ayebi osala, akomi so na baniveau moko boye, me bokabwana mpe. Soki kaka mpona osala, bokabwana mpe na bacopain. Me mosu okozwa mposaka na mobali moko boye na makambo kutu wana mosusu ayebaka na ye te, mais asola bien, asolaka bien, donc aportako mpena na motu na ye, donc oraison mpena, ah, Aruna, Tania. Tozomona ke mobali aza no na mutu na ye. Donc mpo na ngai, neti ngai nalingaka bongo, parce que sexe eza nango eloko te na mariage. Merci, mère chef. Tokomi na biso mpe déjà na suka. Vie de couple oyo pasi, biso nao tokoti te. Ta bato nde bazoya kolela, bazoya koyebisa ngai: "Tania, Tania, tala, tala." Ah, tosala nini? Tokokota kaka mpo show eza te. Un mot de la fin, Thierry Mombaya. Koyebisa bajeune couple nini? Koyebisa bacouple nini oyo baza kose comporter mabe na kati ya bacouple na bango, bazotosa mibali na bango te na kati ya bacouple na bango, oyo mpe mibali bazotosa basi na bango te na kati ya bacouple? Moi, je crois matière auto, c'est ça vraiment large. L'autre osenga bato eza kaka ke basololaka. Marteler sur dialogue est important et indispensable. Vous pouvez vous en passer même na sexe wana. Vous pouvez vous en passer même na mbongo. Mais soki bozo solola, omona ke bozala na possibilité ya koaccommoder makambo ebele et puis ya koformer baprojet ebele. Surtout couple eza na bana, so bosola te, so déjà bino mibale bosoli bien te na chambre, déjà ça accompagne la journée. Nous, on a vu des pasteurs à préparer ma séminaire pendant un mois, bamabondeli, banini banini, mais pourquoi mère a compliqué na ndako, aye mpe na liboso ya chaire, akotenir séminaire na ye bien te? Parce que côté sentimental ebendaka moto. Soki ada azalaka capable olia mbuma, c'est parce que ezalaki Eve moto apesaka ye. So nyoka ayaka ye moko, anga alia nango te. Yo nyoka, yo nani na vie nanga mpo apeka mbuma? Donc omonake attirance ya moko na moko ezalaka vers moninga. Eloko eleki kosolola te, faut tosololaka. Et en dehors ya wana nyonso, kosolola yango, tosololaka nde pour de vrai. Moi, babarrière ezalaka na bacouple mosusu, omonaka baza na basujet mo baabordaka, basujet mosusu ezalaka tabou. Est ce que vous savez qu'il y a des couples aujourd'hui mariés légalement, mais bayoka soni kobeta masolo ya sexe? Keza mwasi mosusu mpa koloba: "Nga nde na boye, eloko pene motivaka mobali na nga, ayebaka nango te." Donc baso bakomi kaka nde basambrasaka to basali nini, tout ça, paf, bafini par kosala acte sexuel. Mayebi te c'était à quel moment moto nde asepela ye makasi. De même, mobali mpe ayebi te mwasi na ye place nini eza point de départ na ye. Question nasimbi ye wana, alinga alinga te kosala, parce que y a des cas comme ça. Ya mpe na mwasi aboya boyi, moyebi ke oh, so tokomi na ye ti place bosala nango. Donc eza dialogue wana, ezala na babarrière te, ezala à tout niveau de vie. Je crois esala mpe bien. Et puis na ba mibali, faut bayebake match nyonso baprépara yango. Même match oyo tobeta na coin na bapériode elanga boye, toprépare aya tobeta match mercredi na coin. Batiki wana bamatch ya balwenge wana kaka boye, kaka boye. Mwasi yango basalelaki yo, batiaki wana mposo oyo oyeka na bamatch na yo, obeti na yo kaka te. Baprépara bamatch. Merci beaucoup. Koyebisa bandeko nini oyo balingaka yo mingi? Mwa bambote, mwa quelques personnes, esa bien. Oyo balingaka nga, bacontinue kolanda masolo, eza kitoko mingi. Ya de masolo mpe ya boye, parce que ezela biso quelque part baréalité oyo faut toabordaka yango, faut tosolola mpe na bato bana baproblème wana mpo ede biso. Une fois de plus, en tout cas, balimbisanga nde babaki nazala soki ate, soki magicien, so nini. Une fois de plus, oyo eza preuve ya échec ya bapasteur. Bango baéchoué na bamasolo ya boye. Ndeni? Okake bacouple baza mpe marié ntina baeglise, mais nga nazwa exemple moko na église na biso. So baolanda nga, bayebi ti kuna naloba yango. Boya boye, réunion de jeunes, babeta no masolo ya Bible, mais eza samedi, dimanche boya yoka so masolo ya Bible eya na sens te. Depuis qu'on est jeune, faut bayebisaka biso bamakambo. Réunion de fiancé, bayebisa bango mwasi faut kosambela mingi mpona mobali no, mpo basala nango nini. Déjà na église bateya bango faut kosambela mpona moninga. Bible mpe ete yango, faut boyebisa bango bamakambo oyo pour que ntango bakota na bacouple, bakutani nango, bazala averti, bayeba ndenge bagérer. Mais bapasteur, mpona bango batrouve plaisir na bango nyonso kolia moko mabonza na biso makambo. Même Bible etina bango bayebisa biso, balinga lobango te. Omona donc. Merci, Faruna. Mot de la fin na yo? Mot de la fin na ngai eza kaka ke déjà na, je suis pas mariée, naza vraiment na conseil to nakokopesa bamarié eza kaka, nazobakisa kaka point de vue na ngai kaka par rapport ya sujet na biso. Eza ke tokobeta toujours sete na likambo ya communication, dialogue na vie de couple. Eza très très important, vie de couple. Naopesaka exemple moko, eza neti mobali natie, neti mobali oza na mobali na yo na ndako, eke mobali aza apte te, par exemple aza impuissant, hein, impuissant, donc akoka kosala te. Oboya mobali wana te, oluka solution, eba osala tuke mobali na nga azonga ndenge azalaka. Pareil avec mwasi. Mwasi no mpe aza frigide, mwasi mpe aza frigide, mobali mpe oluka asala ndeni mpo mwasi azongela gu wana, koyoka posa mibali. Donc eza kaka te ke comme na mingi so mwasi akomi frigide ni parce que mobali aboya mwasi akeluka libanda. Non, eza nde mwana papa na biso. So mwasi eza kaka ba mille une façon alobaka ke sexe eza nango te, yango nde eza au top. Bien sûr, eza na rôle nango important, mpo soki yango te, me babiso oyo toza te, toza te. Eza na mpe na bafaçon yango edestressaka pere moko, eza na bastress. Une fois poser acte sexuel, omona ose déstressé. Bien. Oki bien moko boye. Donc eza mpe na bafaçon nango, mais eza nango primordial te, eza nango yango nde base te. Mpo na soki ka sexe mosusu moto ozotala nga amoni ex no wana niveau banda okomi so me boboyana te. Donc pour dire que eza nango clé te, papa na ngai, bacouple nyonso bosololaka, tabou ezala te. Oh, déjà bozomona na banzoto bongo, tabou yango ya nini? Bolongola deya bilamba, sikoyo tabou na kati yango ya nini? Oh, bosolola. Soki papa, papa nalingi boye, oh, misu balingaka so nde nini, mais tosali kaka. Donc merci na bato nyonso bolanda biso, bocomprendre. Donc eza nango juste tozoloba kaka mpo eza makambo ekomaka ebele, ekomaka vraiment ebele, surtout na bacouple na biso oyo ya biso. Neti ngai naza moluba, toyebikela makambo so ya sexe ezalaka pa batabou, surtout pa baluba, bien que ngai naza 50 50, mais plus naza domine kota baluba. Mais neti sexe mpo baluba eza vraiment tabou makasi. Ozomona mwasi aane na un mot à dire te, donc aokeka nde mobali aokumbeleka nde baokende yango. Omona ntango mobali akozala te, azwi mwa eloko moko boye, mwa akei wana, mwa bakenda bayokaka te. Pourquoi? Amesani kaka na eloko wana ya bamissionnaire préliminaire, eza mbala basalaka ndenge ya ndenge akisodaka na ndenge na bango, kaka asali bongo. Donc dialogue kaka eleka. Merci beaucoup, mère chef. Merci Thierry Mombaya. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Nga na yebisi bino kaka vie de couple pasi, nzambe manichou, vie de couple yango nde pasi. Mais nga na kokoka yango kaka malembe malembe, tokokende kaka bongo. Thierry Mombaya apesi nga mwa nzambe gâteau 300 500 toza na émission, s'il te plaît koleka te. Nzambe, bo comprendre internet. Bo comprendre internet na biso. Alinga kota na gâteau na ye 300 500, mais malheureusement totie mopanzi oyo aza na sujet eza très important ya solola na biso. Toza awa, bosabonner encore na Eco RDC. Neymar azali, bokomela biso, bobenga biso, boyebisa biso, boyoka biso soni te. Toza tokosolola yango na bandeko, tokoyeba nini toloba, nini tosala mpo aider yo, aider mama, aider papa, aider mutu nyonso oyo akozwa libaku kotala biso. E on dit banda na Yesu bomoi ezali te. Avec Neymar, sans Jésus mobulu o. Merci, au revoir.